Opensaki mpe obeta acoustique, mais acoustique wana yo obetaki. Acoustique ya banorme. Ya banorme. Mosusu eza ya banorme te. Je sais pas, mais acoustique ya banorme. Aida yo okota na Maison Mère. Baquestion mosusu ezomérite te, parce que naza Congo, naza RDC, ndenge naza awa. Kabose Bulembi. Hein? Est-ce que Si na répondaki yo na question wana. Te répondre te. C'est utile. Il y a même des images qui prouvent que yo moko, tu as été reçu par mon estimé confrère que je salue, Ado Yuwe. Tu remerciais l'artiste musicien Ferre Gola Chair de Poule, qui t'a vraiment stimulé également à aider yo pour la carrière dans la Maison Mère. Oya. Yo moko lobi kabenga batu baya kotia yo poids pour bazwa na kati ya Maison Mère. Aujourd'hui, c'est comme si vous avez un problème maintenant avec ton frère. Mais subitement obaluki, ochange, okoasu même pas koyebeta lisolo yango que ayedaka okota Maison Mère. Oui, talaka, Ferre ayaki na mwa dire telemisa Vincent place alaki ke non, mwana mai fa asola na yo. Talaka, tozwaki mwana mai oyo na mikili, parceke mwana mai aye azoyemba te, ekomi okóma neti bien te. Talaka badegré na ye: départ ya tata, départ ya Lacoste, esengeli fo tozwa mwana mai oyo mpo aza apte. D'après nga nde natali bacritère na ye, abinaka bien, ana jatance, ayemba bien. Mais Tony Koko. Vous avez un problème avec Ferré? Mais Tony Koko, comment nakozala na problème na bato? Nga naza Congo, nga naza mboka, naza RDC. Comment fo nazala na problème so na bato, bien que mboka oyo Congo bakombata yango mpo etondi barichesse? Malgré tout, malgré tout, bayaka koyibaka barichesse, bakendaka bavalorize yango na baBelgique, na baÉtats-Unis, na baEurope, partout. Comme d'habitude, basalela yango soki nini, bamalakiti, bien que mosusu mpe bazovalorize yango bien te. Nga naza RDC, bato bamesana, le bienfait ne se perd jamais. Yango mpe nalingaki otangelanga bakombo na bango. Nazoloba awa boye, naye kotikela yo acoustique oyo eza na banorme ya acoustique. Bato baza na ntina makambo oyo tosola te. Nayebi te soki Festa mbo akotiela biso susu déconfinement, parce que na minute oyo na France, na Belgique, Hollande, partout, Londres, baza focalisé na acoustique moko. Nga kuna olingi otiela biso image oyo place ozoloba ke ozoremercie mingi ndeko na Ferre Gola. Ambo wana wapi? Émission ya Doyu ete. Ambo, ah, na babien na makambo tu. Ah, nakokrecie baninga. Nayeli yo mboka, nalobaki nakozala na problème na Ituri te, nakozala na problème te na mosapi na ngai ya suka oyo. Ah! Bien que nde nalati ketch oyo, nazosentir yango te kota suka. Sikoyo oyebisa ngai, nakozala na problème na bato koma? Avec l'artiste musicien Kabose Boulembi qui est déjà présent. Kabose Boulembi, monsieur RDC, bienvenue à vous. Merci de venir avec lui. Nous allons parler également de déconfinement. Kabose Boulembi, Mwakanda, Oui. RDC. Tiens, moi, lubrifiant moke, quoi. Tata moi lubrifiant moke. Désinfectant. Et ça là, moi bien, quoi. Voilà. Kabose Boulembi, ça va? Ça va bien, forme. Mwakanda. Ouais. RDC, poni. RDC eza pays oyo nga nabotami, pays oyo nga nalingaka, pays oyo etonda bomengo, pays oyo bakombataka, bazobundisa, oyo etonda barichesse. Donc lokola naza RDC, vu que bon, naye omona ke non, bahéritage ya mosala oyo evandi kati na ngai. Sikoyo nayebisaki grand prêtre Nzambe ke non, nakovalorize yango na 2020. Yango sikoyo bilembo lokola ebandi, et voilà. Donc yango nazosenga na public monde entier, identité ekomi Kabose Bulembi RDC. Bienvenue, monsieur RDC. Voilà. Bienvenue, mettez-vous. Merci beaucoup. Ah, on est bela oloba. Naza wa mboka ti oyambi mboka lelo. Eh. Voilà. Mais sinon, ah, olati t-shirt ya pembe oyo. Ouais. Na mayaka boye, ça nous rappelle un peu mikolo mwa procès na biso 100 jours allez les gars. Oyebi ke pembe eza pe. Tozorespecte banorme nyonso to baligne, pembe eza pe. Donc toyei koreprésente sikoyo mboka. Donc lelo eza lokola oyambi mboka. Ah, OK. Voilà. Alors, sinon, bah, activité ezoleka bien après avoir réalisé. Acoustique wana et l'activité na yo, malgré il faut dire que cette pandémie oyo efrappé monde, hein, et ça ekangi mwa makambo ebele, yo pensai kosala mwa nzembo te mpona olutter contre propagation wana ya Propagation ya corona? Tosalaki yango na esprit ya Léopard avec mes aînés comme Papa Chéri, que je salue en passant, JB Mpiana, et mon grand frère Nyoka Longo, président Nyoka Longo, frère Patrice Ngoy Mosoko, baartiste ebele chrétien et profonde. Tosalaki hommage wana ya kosala campagne ya kointerpeller mokili ke non, tomilengela mwa désinfectant ezalaka, mwa cache-nez ezalaka, nyonso to wana. Vraiment tosalaki yango na esprit wana. En tant que leader d'opinion, hein. Ouais. Donc tosalaki yango mpo topesa image wana ya kosala à chacun na baidée na ye ke non, artiste naza bo nasali nzembo ya corona nga moko wana. En tout cas, lokuta mabe te, nasali yango nano te, voilà. Alors après nzembo wana obi bosalaki ensemble, otiki biso te pendant cette période, elle est difficile, hein? Opensaki mpe obeta acoustique, mais acoustique wana yo obetaki Acoustique ya banorme. Ya banorme, mosusu eza ya banorme te. Je sais pas, mais acoustique ya banorme. Donc mpona kopesa vrai sens du mot, parce que mot acoustique ebandi na nga te, ebandi na bato mosusu bakoloba yango te, mais eza mot acoustique. Alors ngai nake nango na norme ya acoustique, napasaki na déconfinement parce que ezalaki pensée oyo ezalaki na nga et puis na babureau, bastaff, baproche, que non, il y aura un moment étant tokóma na badéconfinement, il faut yo tosala eloko mo boye na cadre ya bastress, bato balongola bangoisse na mito na bango. Nde tokalikilaki période ke d'ici là, lokola badéconfinement déjà ebandi boye, yango sikoyo toyelaki bango Kabose Bulembi RDC na acoustique ya norme. Alors po oyeba acoustique ya norme ezalaka ndeni, faut oyeba nango, toyeba ngo ndenge nini? Déjà mot acoustique eza tumba acoustique ya guitare moko et puis chanteur azoyemba. Soki olingi, okotia mwa symbiose ya mwa live, okokota studio, omeki kosala clarité ya propreté ya voix, mpo soki moto azoyoka yango ya mosusu asentir bafaute te, parce que voix mpe ekomaka niveau mo tante kozala faible. Pongi olalaki te, okoyemba boye na acoustique, ekoki koemporter oyo ya mosusu tanto na bademi-ton, na bacassure. Alors biso osalaki na banorme wana ya propreté ya acoustique. Lokola naza RDC, nkita ekolo, bomengo evandi awa, yango na immortalisaki mo wana acoustique. Baninga mosusu oremarquer ke basalaki yango na banorme wana tozoloba? Bon, soki nalobi, omoni nga naza RDC na minute oyo, nakozala na baninga te, mais nakozala soit na bana bana. Nani yango apesi yo ki RDC wana? C'est par nini yango ezwi okomi na mapeka wana ya komibengama RDC wana? Eloko nini yango ezostimuler yo mibengama RDC? Eza bainspiration. Yango moi naopesa merci mingi na Bienvenu Makangala mpe merci mingi na DMC Vasco Mabiala, merci mingi na Fabrice Mola, trop d'affaires, merci mingi na Edon Tsonsa, les superviseurs, merci mingi na ba Vote Kitoka, baya Janou Ntsukambo, bato baza ebele oyo baza tout autour. Donc nga nakoloba, moni moto oyo azali na richesse kati na ye. Alors soki richesse eza combati un peu, yango ozomona lelo mboka na biso nde naza boye, batakaka yango mingi mpo etondi na barichesse. Alors lokola naza RDC artistiquement, parce que awa naza na po ya Lutumba, naza na po ya Madilu, naza na po ya grand père, naza na po ya le roi de la forêt Werason, naza na po ya général Defao. Et en passant naopesa merci na baconfrère comme Fally Ipupa, ndenge agitaki bafleur. Fally Ipupa, na souhaité ba bon week-end. Ntango acoustique ebimi, aposte. Héritier Watanabe, maître supérieur na biso Gogan, apostaki. Selo Scram apostaki. Garabinan, l'artiste Gaz Mawete apostaki. Robino Mondibo, journalissimo, apostaki. Donc c'est ça qu'on appelle bareconnaître que non, il faut toposte, il faut toimmortaliser mboka. Ndenge navandi awa, naza pays RDC, natondi nkita ekolo. Osali no bien, obeti no bien, bato baosepela nango, baoregretter kaka mingi ke banzembo mingi eza wana eza ya yo te. Mais mponi obeteli kaka banzembo na yo moko te, osuki kaka na oyo ya yo moko? Après, prochainement, tu pourrais faire aussi ya mosusu esu nde obeti banzembo ya bato. Mais Tony Koko, koma nakobetaka banzembo na nga moko taki naza RDC. RDC akozala ingrat te devant bikelamu na ye, devant baprovince na ye, baprovince ya lokola bamadilu système. Nga moto naza mboka, naza C'est par manque ya banzembo nde ebetisi yo banzembo ya bato to nde? Non, naza na temps ya kose justifier te. Problème eza ke naza RDC, naza charge ya mboka. Koma nakoyembaka banzembo na nga moko? Il faut na immortaliser bamadilu système, bafranco Lwambo, bafally Ipupa pe, pourquoi pas babahéritier et les autres, parce que naza Congo. So nayembi banzembo na ngai, eza injustice et surtout eza acoustique ya norme, bien que ezongisi bato mosusu bastudio, bien que bato mosusu basala. Otinda ngai mabe. Bien que Nazoboya makambo oyo. Bien que rectification esalami, na comprendre Kabose. Nani asali yango? Bolembi Kabose. Nani wana? Bolembi nasi soloba Kabose Bolembi RDC. En fait ke naza pays, en fait ke naza pays lokola naza mboka yango, omoni ke to comprendre ke non, il faut ba D'accord, on va revenir à une histoire vétuste, hein, pour évoluer. Kabose Bulembi, okota maison mère ndeni? Bon, eza bamakambo déjà passé. Yango nalobi vétuste. Mais lelo na ye, est ce que bakotiela biso déconfinement te? Te, zela, pardon. Yango bato bazozela. Nga mutu na oprésente émission, pardon. Twala Tony Koko. Yebisa ngai. Bato okota bayebisi maison bondela mère ndeni? Tony, bondela Tony Koko, bato bana nzala. D'abord, je te félicite pour cet élément. Merci beaucoup. Eza bien, sepeli ntango oyembi banzembo bagrand également. Et surtout ça. Mais bato babeyi na ngai babi te, Tony Koko ndi azanga ye banzembo, fala asala de po ayemba no banzembo na ye après ayembi. Fo baloba mpo Kongo eza batakaka Kongo. Sikoyo okotaki maison mère ndenge nini? Mais pourquoi kotuna nga te nakota Big Star to Antichoc? Te, na bandino na maison mère, nayebi mponi na bandino na maison mère. Mais naza artiste bourré de talent. Ok, bete ya biso na lisolo ngo. Non, naza déjà, ntango oke kobeta porte quelque part, bakoaccepte yo ou pas. Bakoaccepte soki oza na batalent, ou bakoaccepte yo te parce que ozangi batalent. Nalaki accepté parce que naki na batalent na maison mère. Le roi de la forêt, ba week-end na ye sika vandi, nayebi ke. Fais ça, tcha biso ensemble, merci le roi de la forêt. Mais napesi mbote pokolo maison mère ye wana. Après? Après te, sikoyo par là. Oyebi que l'ingratitude est condamnable, hein? Mais nazoloba. Kabose Boulembi, tu es un bon chanteur. Merci. Un artiste très poli au fait. Nde bato balobaka yango, nayebi te so mpona ekolo na yo eyaka ye mpe ka ekolo na nga. Bato bango mwa ndi ochange mbamo mabe. Mais naza Congo, ozosola na Congo, me mama mosusu baquestion mosusu tokopoza yango te mpo lokola yo moko oza komicondamner mpo oyambi mboka lelo. Te, nga nalobi mboka so na oa mboka, ouvre-toi, réponds-moi à toutes les questions, s'il te plaît. Ben oui. Nani aida yo okota na maison mère? Baquestion mosusu ezomérite te parce que naza Congo, naza RDC ndenge naza awa. Kabose Bulembi, est-ce que Si na répondaki yo na question wana. Te, répondre te. C'est utile. Il y a même des images qui prouvent que yo moko, tu as été reçu par mon estimé confrère que je salue, Ado Yuwe. Tu remerciais l'artiste musicien Ferre Gola Chair de Poule qui t'a vraiment stimulé également à aider yo pour na carrière na kata maison mère. Oya yo moko lobi kabenga batu baya kotia yo poids mpo bazwa na kati ya maison mère. Aujourd'hui, c'est comme si vous avez un problème maintenant avec ton frère. Mais subitement obaluki, ochange, okoasu même pas koyebeta lisolo yango que ayedaka okota maison mère. Boye moto akiti, ayamba mwa yambe nga, tala boye. Ferre chair de poule. Ah, babinoko yo ye po tutango bendeni oteme nazoluka yo kabose ndeni ça va, topesani bambote ndenge ezalaka kaka. Ayebisi nga: noko, nga mpena bule na nga ezalaka faut beta na mouvement, faut beta na maison mère, mais eza pas mal ozobeta na Antichoc, mais bafaçon na yo oyo na nde nayebeli yo, parce que Ferre avanda na Ngiringiri, je crois, so nabosani te, na entre Yangambi ou bien entre Bambili to Yangambi, so na nabosani te. Alors biso à l'époque tozalaki na Big Star, tozobeta na Makanza, na kuya Makanza. Soki alingi okende répétition na Bandal, anolekela na Big Star, akotisa koya mpe buna, akopesa mpe micro vite fait mpe abeti mwasa ndenge ezalaka leki na ye. Mais nga mpe nalinga faut beta na maison mère. Tosolaka vite fait, amata na kar, akenda, nga mpe nazonga nanga pale. Et après quelques mois, biso toye mikili na grand-père na Antichoc et toye kokuta maison mère na Paris na tour vida. Naexplika Ferre, dérange Ferre, abi: ah, mwana mai, nde naza awa, soki yo beti na mouvement te, nga longwe chef d'orchestre. Kabose, kanga data lelo, kenda na ngai Vincent anodame na nsima ya restaurant série wana, Grand Hôtel, eza Grand Hôtel, hein? Donc lelo ekoma Pullman, mwa ndambo tobaluka na nsima, nakuta vie bazodame oyo etalaka Ferre aki ana mwa dire, telemisa Vincent place alaki ke non, ve mwana mai fa asola na yo. Talaka, tozwaki mwana mai oyo na mikili, siko mwana mai aye azoyemba te, ekomi okóma neti bien te. Talaka badegré na ye, départ ya tata, départ ya Lacoste, esengeli faut tozwa mwana mai oyo mpo aza apte. D'après nga nde natali bacritère na ye, abinaka bien, ana jatance, ayembaka mpe bien et en plus apoli. Tony Koko. Vous avez un problème avec Ferre? Mais Tony Koko, koma nakozala na problème na bato? Nga naza Congo, nga naza mboka, naza RDC. Koma faut nazala na problème so na bato? Bien que mboka oyo Congo, bakombata yango mpo etondi barichesse. Malgré tout, malgré tout bayaka koyibaka barichesse, bakendaka bavalorize yango na baBelgique, na baÉtats-Unis, na baEurope, partout. Comme d'habitude, basalela yango soki nini, bamalakiti. Bien que mosusu mpe bazovalorize yango bien te. Nga naza RDC, bato bamesana kobenga nga bongo parce que baquestion mosusu ekomérite baréponse te mpo Non. C'est Toute identique. question Maintenant mérite une réponse pour éclairer baopinion bato bazolanda. Écoute, mon frère, le bien fait maison mère, Ferre Gola ayedaki yo. Lelo soki akomi ozwa bamusicien, non, selon te dire, naolandaka bamaloba no nde olobi baozwa barichesse mosusu. Ale mbala moko ochange, abeti confinement, yo mpo yo tie déconfinement, c'est comme si tu t'en vas en guerre contre ton frère. En tout cas, je suis désolé. Moto ayambaka yo. Je suis désolé. C'est comme frère. Si, hein, c'est une question. Ouais. Je suis désolé d'abord, mon frère, parce que le bienfait ne se perd jamais. Ayedaka yo. Le bienfait ne se perd jamais na sens ntina. Ayedaka soki eza na moto oyo ayedanga mpona kota maison mère. Ferre Gola. Le bienfait ne se perd jamais. Alors mérite ya moto, lelo ngai nakosala acoustique oyo, bato faut bacomprendre. Eloko moto ni koko, nasali yango te mpo en rapport ya guerre na moto, mpo naza artiste moko ya mokiti. Na aide oyo, loba en terme de concurrence loyale kasi. So olobi oui, na musique nde toza en termes de concurrence ya mosala. Et puis en termes de ya nani eza bien, mais nga na koloba déconfinement eza meilleur acoustique. Yango ekangi masolo tous les quatre coins ya monde lelo. Yango ezoki beti Zénith, tozwaki contrat Zénith bien avant. Contrat Zénith ezalaka bapériode. Zénith yango bokomi kaka Zénith 2021, date eza te. En vrai sens, date eza te, oui, eza annonce tosali, bato bayeba déjà ke artiste aza ko se produire, pardon, na salle mythique ya Zénith na Europe na 2021. Totie na date te, mais déjà badémarche eza en cours. Bato faut bacomprendre ke ezo Wani badéfi. Défi ya nini? Bato babeta Zénith bana 4 makolo to 4 maboko, bato babeta Zénith. Oyebeli omo toloba nanga sikoyo, olobi ke déconfinement ezongisi bato banini. En cette période, musicien nyonso asala eloko te, akoki ovanda na ye ya bino mpo asepelisa bafani na ye, bando betabeta na ye baplan. Tomona bavirambo wana obeta, bato ku bamolobaki non, kopo wana ya Zénith, ovirambo moto ayeli yo kopo wana, obetani na nsima na ye. Bato mosusu mpe baoloba na bango na ndenge na bango, ebimaki Fally Ipupa moto obwaki bato nyonso na kati ya bono. Olakisa mpena que tu as un problème aujourd'hui avec ton frère oyo ayedaka yo po kota Maison Mère. Pourquoi oublier les bienfaits wana? Ozoloba, oloba les bienfaits, motanga komba bato te bayeda yo. Ba bon week-end d'abord na icône Quadra Koraman. Donc ba bonne chance na ayo Arena oyo nga tant que Congo nazosoutenir yango mpe. Alors donc nakolobaka boye ke nakoki kozala na problème ni na moto, parce que mpo naza pays. Zénith de Paris tokobeta yango mpo bao babeta kuna bana 4 makolo te. 2021, 2021, rendez-vous na Zénith. Wana yaka te mpona otyaka mwa moto moko boye, bato bayeningisa kaka. Pas de souci, soki eza moto ekoyebana. Mpo yo nde ozala na bamisia, bazala sutobi basabenda bamisia nyonso. Non, Tony Kobo, déconfinement na kosiki, nabeti yango na nani? Na bamusicien nabeti yango nga moko te. Esala succès te, esala fureur te. Faut bandela su déconfinement sans banzembo ya bato. Mais nayebi te soki ozocomprendre ngai. Nayebi kozwa RDC, osolakisi biso kwa RDC. Voilà. Sikoyo obetango sans sikoyo banzembo ya bato. Ah bon, pas de souci. Po banzembo obeti eza bien ya yo. Obike combien de bato, Tony Koko, oyo base retrouver? Bato au moins ntango ozosala mosala, il faut okomprenaka. Lelo bagrand prêtre Quadra baemotiza, balutumba, batabulei, obi combien de fois oyo alamusa milimo ya bato. Bato mosusu baka na basusi yo ozosala acoustique ya mosusu, tantôt opense na Madilu te. Combien de personnes na Afrique, na monde, bato balinga Madilu, balinga Bozi, balinga Lwambo, mpo balingaka bacollègue mosusu. Nani aida okota Maison Mère? Mais yo li question pourquoi? Eza na ntina te, ozosolola na Congo mboka. Kasi te, Congo a toutes les réponses à mes questions. Mais tuna nga na edanga nakota Antichoc to Te, na wana natiango nano boye po to Big Star. Mpo oloba yango yo moko ke Ferre Gola moto aida yo okota Maison Mère. Yo olingi baproblème trop, Tony Koko. C'est ton frère. Mais yango nazoloba na Ya mboka moko d'ailleurs. Ben oui, ben oui. Pourquoi vous devez avoir de problèmes? Vous êtes des Congolais. Mais yango Si réellement tu es RDC, pourquoi tu donnes une image de problème aujourd'hui avec moto oyo aida yo okota Maison Mère? Mais On va suivre déconfinement encore une fois pour le plaisir. Voilà, c'est l'extrait déconfinement réalisé par Kabose Boulembi. C'est une façon également, pendant cette période difficile, de effacer les stress accumulés pendant la Covid-19, hein, qui dérange. Et alors l'artiste avec sa voix nous propose cet élément. Mais non, monae azaki boye te. Kabose Boulembi, tout le monde apprécie comportement na yo. Mais depuis, bah, depuis on ma RDC, on dit mon mo ekoti. Est-ce que Virambo moto apesi okopa Zénith wana? Et puis ozobwaka bato mingi oyo babebana na baartiste mosusu, kote oyo bato bazalaka bien banini na baartiste oyo, na tikala eloko tobwaka bakomba bato. Mais Tony Koko, so omoni mpena likambo ndenge ekendele, naomona mpena ke tu as un problème personnel avec Bon, ton je frère. crois on dirait ezaka illusion. Totikala na illusion te. Nakozala na problème na Ituri te, na Congo Central te, nakozala na problème na Katanga te, na Kivu te, na Shaba te, parce que eza baprovince oyo nga nazo koenglobe, oyo nga nazodirige. Donc nakoki kozala na problème te. Donc bref, soki grand frère na ngai. Odirige nini? Mais naza mboka ti, naza na richesse. Déconfinement obeti comme so. Non, sikoyo so tobiki na beta chef d'œuvre na mboka oyo papa chéri alingaka mwa trop, JB Mpiana, voiture sans moteur. Oyebazela osikoyo obimisa su babilo ntango baconfinement oyo ekosila. Mais nde naza boye, bato na minute oyo bazela peletage ezobima yango. Moto akobima na peletage te, eza mawa trop. Vanessa Musau, ozoyoka? Donc il faut bato Vanessa Musau oyo wapi? Oya biso. Ma concert na mabende na Eh, on a bi te ya biso natuni so ya biso. Donc, napesi ye mbote. Toza na studio kolongwa awa, donc na profite mpe kopesa bamerci epai ya 3 points mbeleza na conception ya image nde todécortiquaki acoustique oyo ekangi masolo, oyo ebetami na banorme ya baacoustique mo acoustique, torespecte yango vraiment. En tout cas, merci na mbeleza 3 points, merci na JC Chituka, le professeur, et puis merci na bato nyonso tu oyo basoutenir yango mpo bazosoutenir yango. Tozali kosala guerre na moto te, eza kaka mpo tolakisa na bato ke mosala nyonso tu to makambo nyonso tu na baoyo ezoloba ke nga nde naza awa, nakoki kosala na ngango. Donc hasard eza nango te nde nazoloba même tokobeta. Yango changer maman comportement. Mais naza, je suis le même. Non mais je suis le même. État Kabose Boulembi, un garçon doux, tout le monde en parle, hein. Sikoyo nabi sikoyo na nakotatola na place na ngai so na milobeli na Bamosusu mpe babi osala boye mpo kombo ezala kaka makambo ngo babotola oyo bamusicien mosusu esili ye koma kolelalela kaka partout na TV kino bamusicien basili ngai yango otya kaka motu mpo kombo na yo mpe etelemaka na baninga. Kozolobola na RDC, baloba biso fo ozalaka. Nga na ndimi te kokomi RDC. Nga na ndimi te. Nazokende nao malembe, eloko nde ezoboma ngai, déconfinement oyo ezoboma nga, mais nokende nao malembe malembe. Je veux comprendre pourquoi RDC nozoloba ntango babiloko mosusu ekobima. Nazoloba naza na richesse kati na ngai, donc nakoki koimmortaliser baartiste nyonso tu ya Congo. Voilà vrai sens mot pour comprendre. Est-ce que tu penses, avec ton éducation oyo ozalaki na yo ya liboso na ba big stars, grand-père Bozi Boziana, ntango oyaki mpe na maison mère, ozalaki exemplaire, hein? Et aujourd'hui tu changes, hein? Et pratiquement tu viens à la télé, on te pose une question, tu commences à répondre pas oyo azalaka boye, oyo kutu wana oyo momeli diamba banini, tout ça. Est-ce que tu penses que tu peux dire des choses comme ça à la télé et puis na moto ayeda okota maison mère, orchestre monene bongo? Nazoloba mpe nazokozongela. Moi, je dis vrai que Ferre Gola aida yo okota maison mère. Je ne mâche pas mes mots. So yo ozondima yango te mpona nini? Osoloba yango ebima na bavideo. Pourquoi cette ingratitude, Kabose Boulembi? Bon, bref, nakoyebisa yo, nga nayeli mpenza bamakambo wana te. Nga na ye Mpo oza RDC. Nayepa na yo. Otakeba. Na miniti oyo nakoki kozala na altitude wana te ya piste ozomema nga wana ya boye na boye. Soki eza na bato oyo basala quelque chose mpo na artiste nde navandi awa, yango nata koloba le bienfait ne se perd jamais. Yango nga mpe nalingaki otangelanga bakombo na bango. Nazoloba awa boye, naye kotikela yo acoustique oyo eza na banorme ya acoustique. Bato baza na ntina makambo oyo tosola te. Nayebi te soki Festa mbo akotiela biso susu déconfinement. Nga kuna parce que na olinga. Minute oyo na France, Ah. na Belgique, Hollande, partout, Londres, baza focalisé na acoustique moko. Nga kuna olinga otiela biso image oyo place ozoloba ke ozoremercie mingi ndeko na yo Ferre Gola. Ah bon? Wana wapi? Na émission ya Doyu ete. Ah bon? Donc lelo yo obengi mboka lelo aya koreprésente yo, représente mboka na émission na yo, ta makambo ozoloba, Toniko. Donc, lelo obengisi mboka. Non, c'est pas vrai. Mais nga On peut m'amener ces mais nga images. Nakamwaka igla kwa fikote, nakamwaka, mais nga nakamwaka, oyebi makambo nakamwaka mpo lelo oyambi mboka à l'honneur. Talaka na yelo na drapeau sikoyo na mito, combien bahomme d'état bazolanda émission oyo? Honorable Placide Chisumpa, le PCA ya DGM azolanda, baya Jano Ntsuka mbo bazolanda, botorita mboka. Nga nazokufela mboka na ngai oyo eza na bahéritage. Kokufela mboka, c'est-à-dire? Mais na art, na babien, na makambo tu. Ah, nakochrétien baninga. Nayeli yo mboka, nalobaki nakozala na problème na Ituri te, nakozala na problème te na mosapi na ngai ya suka oyo. Ah! Bien ke nde nalati kechi oyo, nazosentir yango te kota suka. Sikoyo oyebisa ngai, nakozala na problème na bato koma? Kabose Boulemi, on va finir cette entrevue avec toi. Alors faut tolobela, tobeta mwa sete dimi mpo na Zénith. Zénith. Nazosala- Oyo ezanga date. Voilà, c'est tout ça, toza na recrutement. Mais il faut dire aussi que Virambo Pande quoi annoncé nano. Paris. Matiaka date te, voilà. Omoni sikoyo. Je sais pourquoi je dis ça en tant que chroniqueur culturel et qu'il y a des démarches esalamaka ntango bozo préparer. Mais annonce ezalaki, annonce ezalaki. Verambo ve na biso asalaki annonce, lelo atie date. Est-ce qu'on peut se lever, président Kaboussa? Problème na biso eza nini? Kokosa biso te. Ayo ye na polémique obetela Zénith en 2021, tu es allé chercher bato nyonso bazalaki proche ya Ferre Gola, okomisi bango ya yo. Kokosa biso te, kobetela jeu na 2021. Tony Koko, nazoregretter kaka maloba ozoloba, parce que mboka ezosepela te, Kongo ezosepela te. Kongo eza mboka ya kimia, bien que bato baenviaka yango, balingi kotirer sur yango, mais balongaka yango kaka te. Alors toza na phase ya recrutement, baartiste bazali. Chef aza wana, Askekiolo, numéro na ye kala mingi te. Oyo aza na besoin ya recrutement, tozosala recrutement ya bachanteur, bajeune chanteur ya bien, badanseuse ya propre, baartiste, baclaviériste, bainstrumentiste, bato nyonso tout. Rendez-vous, toza na Binga Mopepe, oleki arrêt pharmacie Bandalungwa, avomona Kitambo, kota badudu Kibinda, kota basele mfumu na droite, Binga Mopepe, toza wana. Ndenge deja baza kodéconfiner biso boye, bongo boya wana koya kosala test na yo, parce que ndenge toza boye, tobandi déjà préparatif ya Zénith bien avant. E na yango, babon week-end na bato nyonso balanda ngai na miniti oyo, babon week-end na baartiste nyonso tu ya Congo, parce que représentant na bino oyo ya yawa. Owotanga. E babon week-end na Fiesta Mbu, bon week-end na Landry Bisidi, bon week-end, ah, Chilombo, Landry Bisidi Chilombo, babon week-end na yo. E vote kitoko, ale courtois Gegemo Grossole, designer mboka na yo na États-Unis, oyo oza wara cheval. Danger. Ah, voilà, donc Trésor Chika le mystérieux, Chico Mbala de Californie. Nayebi ke jour yango déjà mobilisation so ebandai, parce que États-Unis, Londres, Belgique, Allemagne, donc maître Tshoura Mboma mobilisé comme d'hab, ndenge. Sikoyo so obeti te, loba devant caméra nanga, bolando tosilana. So concert wana ebetami te? Mais ekobetama te, pourquoi? Parce que pays déjà, mboka ekozanga nini? Congo eza na héritage, ekozanga nini mpo affronter siko grande salle mythique? Merci beaucoup, Voilà. Kabose Boulembi. Merci de venir. Merci. Avec plaisir, hein, et on va recevoir donc le grand Mopao Koffi Olomide également à travers cette émission Succès de Star à Lelo. C'est un plaisir, monsieur RDC après. Merci beaucoup. Félicitations encore une fois pour le déconfinement. Oyembi mpe banzembo ya bato mingi, mpo bandela mo eloko moko boye na banzembo na yo moko. Toyembi banzembo ya bato parce que naza Congo, bato toutefois se retrouver. Ah ok. Voilà. Bon, d'accord. Alors, ota sous caméra pour la fin. Je veux dire merci à Yawili Moucheni, le véritable code à Mboka, à Hollanda Bisso. Askimbaz, merci pour la confiance, la fidélité na yo, hein. Bien que c'est mon pour le mois okenda son mouvement, ba mouvement mosusu. Bon, on va dire merci également à Junior Molenge, full boss depuis Londres, il est en train de suivre cette émission. Kabose Boulembi. Merci à toi également. Merci. Nengoye, parce qu'on va prendre un élément, une interview réalisée avec ton jeune frère Seda Capo, et puis on va prendre le grand Mopao Koffi Olomide à travers cette émission. Yebisa biso sikoyo, nani aidaki oyo ya Maison Mère? Un bon week-end epa Wili Musheni, code mondial, moto moko bien. Ba bon week-end epa ya Kolivila, les monuments vivants na Luanda. CV Kiara, femme leader, Baudelaire Kouyena, grand samaritain, Pichu Moussampa, Hervé Katangala. Oh, bon week-end à bino, HK. Voilà. Bon, Donc, on va saluer également Papi Mpiana, donc, qui est en train de suivre cette émission. Zamo Nous saluons TV toujours. l'honorable Lili Lumande. Merci de votre fidélité sur nos antennes. Nani aidaki okota Maison Mère? Makambo oloba elobi, okwaso oloba ngo te lelo. Ba bon week-end epai ya le bourgmestre Jacques Mpiana Ngalinga bongo ya te. Maluku. Ah, ngai, eh. S'il vous plaît, leader. Okota Maison Mère, nani aidaka yo? Olobaki yango hier. Pourquoi aujourd'hui tu n'arrives pas à nous dire ça? En tout cas, ba bon week-end epai ya BMK Prod. Merci beaucoup. Ba bon week-end na Léon Lukau, manager. Ba bon week-end epai ya Pichu Mbombo, tour de contrôle, Dekos Mokoko.